Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso eh, na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Ya ebele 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 bandeko bacongolais, balobi te kaka eza bandeko bacongolais, batutu batutu, boya ebele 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 mokolo ya le 8 septembre. Eza événement, eza événement oyo ndeko na biso Eric Kasongo akobimisa CD na ya liboso na mboka oyo ya Aren. Eza mpe na bayembi mosusu bakouta mboka mosika, neti mama na biso bozomona ya kitoko awa, Agnès Nzembani. Ye mpenza akoya kobeta lolaka mokolo yango, mokonzi na likolo akosepela. Tosuki mpe kaka wana te bandeko, eza na couple Luzolo. Bango ntango bayembaka ya Nzakomba azoningana, ekezala ma terrible. Tosuki kaka wana te, bino moko boyebi papa na biso oyo asepelisa biso, azokoba kosepelisa biso, papa na biso frère Ekebani. Wana mpenza bokosepela, bokozala déçus te. Papa, mama, bana, boya vraiment toyembela ya Nzakomba. Boya mingi, boya ebele, bana Allemagne, bana Belgique, Verviers, Cologne, Duren, partout. Deutschland mobimba, nabengisi bino le 8 septembre. Rien que pour la gloire de Dieu. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote, bozwa mbote euti na cœur sensible. Bomoni, ntango nyonso nabandaka kopesa bino mbote, vraiment nazalaka na esengo ntango bokomona ngai liboso ya televizio mpe na kati ya bandako na bino. Vraiment nasepelaka na bino mingi, bino tout. Nake lisusu kopesa mon boss Sibu Mutombo, papa, zwa mbote euti na cœur sensible. Bipai oyo kozala, zwa mpenza gros bisou. Wana nake na Allemagne, na ville ya Arene, nake kopesa koko ya babose Wadani Mbamu. Papa, zwa mbote euti na cœur sensible. Koko Wadani Mbamu, ye alataka Versace ya solosolo, aswana na ngwanzu wana. Bandeko nyonso ya église ya Lisia, bozwa mpenza mwe gros bisou euti na cœur sensible. Napesi apôtre Sive mpe mama Elise mbote ebele. Wana baza bapère na ngai oyo bazolakisa ngai nzela ya Nzambe. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote mpo ete bozolanda cœur sensible comme il faut. Nakei sikoyo na likambo na ye nango na pokwa lelo. Bandeko, eza likambo moko tozoyeba te mokili ezokende wapi. Kaka France eningani lisusu. Bandeko, lisolo oyo eza te ke eza lisolo ya sika, eza mpenza lisolo ya kala. Depuis lisolo oyo esalami, esali 20 ans, 20 ans, 20 ans na France, na Paris. Lisolo oyo nazwi yango ndenge nini, bandeko ya Congo Check Check TV? Oyo mpenza ezali bafiotifioti na ngai te. Lisolo oyo ezali moto apesi ngai yango, eza Parisien refoulé, avandaka mpenza na Paris, aza sikoyo na Matadi. Ye nde moto abengi, alobi: "Leo njo, leo njo, lokola audio oyo ya bandoki ya bankadi ya mpemba ebimi, eningisi France, eningisi Lyon, cœur sensible, lisolo oyo beta yango, ça fait 20 ans." Mpo makambo wana, atako naza Parisien refoulé, makambo wana eshokanga, esalanga mpasi, ekoki koleka kaka boye te. Mpo batan wana, bino bacœur sensible boye bozalaka te. Batan wana, bino badarling boye bozalaka te. Ezalaka kaka lolenge moko boye, moye mpenza toyeba makambo ebele ezalaki te. Ndeko mobali oyo aye kobenga nga, aye kobetela ngai lisolo oyo ya somo. Bandeko na ngai, ndeko mama oyo afandi na Paris na nkombo ya mama Bernadette, mama Bernadette na mobali na ye papa Sami. Mobali na ye mpenza bokobosana ye te, aza moto ya nzoto minene na libumu ya monene. Nafingi te, eza kaka référence puisque basami baza ebele. Ndeko mama oyo Bernadette Ndeko na ye ya mwasi ayaka kotika biso, tika ete molimo ya mama wana ekende efanda na kimia. Akufelaka mpenza grande sœur na ye. Grande sœur aye kotika mwana ya mokie wana na mabele ya bakoko. Grande sœur akufelaka kuna, aye kotika mwana ya moke ya mwasi. Mama Bernadette oyo aye kobengisa mwana ya ndeko na ye na poto, aye na France na Paris, akomeli epai ya papa Sami na mama Bernadette oyo nazobeta lisolo oyo. Bandeko boyebi bango très bien na Paris wana, eza couple moko kutu moyen obunga bango eza te, mpo lisolo oyo ça fait 20 ans mais eza kaka na mémoire ya bato. Tala neti parisien refoulé oyo aza choqué na lisolo yango, eyeli ye na mutu mpo diacre oyo ya Sorodiongo ndenge ake kovioler mwana ya mwasi na ye, yango ke makanisi wana eyeli ye lisusu. Ntango mwana oyo akomi, bandeko na ngai, babandi kobokola mwana oyo na âge ya 10 ans. Ndeko papa oyo na nkombo ya papa Sami abandi kobima na mwana oyo, abandi kobima na mwana oyo. Mama azosala neti azoyeba, neti azoyeba te. Mwana ntango akomi ba 12 ans, bandeko na ngai, mwana sa mesana na makambo wana, ekomi mpenza kimwasi na mobali, mais ezalaki volonté ya mwana te. Mwana abandaki koboya, azolinga mpenza te, azomona ke bazwaka ye mpenza moke, akoli na maboko na bango. Oyo mama leki na ye, oyo mobali ya mama leki, bazalaki mpenza baparent na ye selo mwana. Mais mama Bernadette oyo, nayebi te soki nini, soki eloko nini, bandeko na ngai, jour mosusu aye kokuta bango mpenza boye ndenge balobaka ke en fracas de lit, alekisango kaka ndenge wana. Mwana oyo akolaka kaka na souffrance, mwana oyo azokola na pasi, mwana oyo donc mwaye epai wapi akolelela na 13 ans ekoki. Bandeko, basalaka kaka papa oyo abimaka na mwana oyo, et pourtant aza na mwasi ne na kati ya ndako, aza na mama Bernadette. Mwana oyo epai oyo akolelela ezali te. Ntango mwana kolinga abimisa yango na bandeko mosusu ya bakongolais, bagangeli ye, balobi ke biso tozalaka, tozwa yo moke bien sûr, mais tozalaka baparent na yo te. Wana moto azoloba likambo oyo, mama leki na ye propre, oyo ndeko na ye akufa, akota na sa mabele, atikela ye mwana, abengisi mwana nde azodéfendre mobali na ye. En même temps ayebi ke mobali wana aliaka ye soso, azolia na maki. Bandeko, botala degré motema mabe ya mama Bernadette na Paris, botala motema mabe ya papa Sami, ye avai na Paris. Bandeko, esalaki mpasi makasi na ndenge akosakana te. Mwana oyo amoni ke pasi eleki, souffrance eleki, papa Sami oyo kovioler mikolo nyonso, mpo ebandaki kozala volonté ya mwana te. Mwana epai oyo akokende as'exprimer ezalaki te. Bazoyebisa ke na ntango kaka likambo oyo ebimi, tokotia yo na avion, torefouler yo, oke kolia lisusu banzika, oke komona mpasi na mabele ya bakoko. Mwana oyo abombaki kaka na âge ya 13 ans. Vraiment ezalaki mawa mingi mpe ezalaki mpasi. Mais balobi ete salasala na yo likambo mosusu, boza, oza kaka yo moko, oke kosala yango na kati ya mai. Likambo mosusu, boza kaka bato mibale, bosali yango, moto aza te, mais ebimaka ndeni, ebimaka kaka. Mwana oyo afandi, afandi, jour mosusu akoki te, ake koyebisa ndeko voisin moko, bazalaki banigérien. Ayebisi bango, vraiment etungisaki libota wana, esalaki mpasi ya kosakana te. Eyaki kopanzana na Paris, vraiment epanzana na Paris ntina sikoyo ekota na mitu ya bato. Papa Sami abandaki kobima na mwana ya mwasi na ye. Tokoloba kaka mwana ya mwasi na ye, mpo fille oyo komona esena, fille oyo Sena, mama na ye akufa, atikaka ye moke, bango bazwi ye. Mais mama leki biologique. Azobomba mabe ya mobali. Bandeko na ngai, esuki kaka wana te. Papa Sami oyo na kidiabulu na ye ake akopere na docteur moko boye, basalisi bamikanda ya lokuta ke mwana na bango aza vierge. Bandeko, ça fait mal. Oyebi ke nazo répéter makambo oyo maintes fois. Nga na mokili nandimaki te bajara biloko ya boye kozala. Sikoyo mama Bernadette na saki na ye akomaka kotambola na mokanda wana ya mwana azali vierge, nzoka eza mokanda ya lokuta. Mobali ake kosalisa, en même temps mwana si adévierger ye na age ya 10 ans, abimaka na mwana. Mama oyo Bernadette, bipai nyonso bakotunela ye, abimisi mokanda: "Tala mwana na biso yeyo. Bino bolobaka o mwana babimaka na mobali na ngai, mwana yeyo, mokanda yango oyo, aza vierge." Bandeko, esalaki mpasi, esalaki mpasi. Nayebi te mokili ezokende wapi. Eske yo papa Sami, ndenge oza wana, nayebi mpe te, mpo parisien refoulé oyo apesi détail no nyonso. Papa Sami, soki omeki kaka makambo mosusu ekebima, efandi na se. Papa, okosambwa lokola mbongo ya kala. Ndenge oza wana, libumu eza ya monene. Alobi kutu donki nsima ya mbari osombo ekosa. Peut-être mpe koki kozala bato oyo olia, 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 bafanda na kati ya libumu na yo, mpo makambo oyo ya motindo ya boye, papa, eza mpenza makambo te oyo moto mpenza ya bomoi akoki kosala. Vraiment, lisolo oyo ezalaki ndenge wana. Moto apesi lisolo oyo, parge refoulé, ye kuta alobi ke asi akóma na ye na Matadi kuna, aza na ye parge refoulé, akobanga eloko te. Soki papa Sami na mama Bernadette na Paris bomei kaka kofiotola mbanga, akobenga na check check, abimisi elongi na ye komisa, bokoyeba ndenge azalaka wana mpenza. Cœur sensible asuki na ye awa. Baproblème ya Bacongolais, kotraiter, kotraiter, bozochanger te, mais nayebi ke Nzambe aza na bomoi, bokochanger quand même. Ciao. Kongo Check Check TV ya Siba Mutombo. Kongo Check Check TV ya Siba Mutombo.